Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. En tout cas comedie na biso ya ba congolais ezalaka comedie mais na mwa kindoki ndambu na kati. Na live oyo bozomona oyo nayebi kutu te napesa yango titre nini mais bolanda yango bien makambo eza na kati kuna. Je pense que bato ebele bayebi la fois passée makambo nini elekaki entre euh, tiktoker oyo babengaka Juju Bio na Doudou Supu. Eleki mwa ba jour hein, mikolo oyo Fatou Kayembe aosalaka ba live na ye et mwa ya stratégie nde mwa atie sika quoi. Omati bandi kotuna ba question likolo ba question nyonso quoi oyo eza ya yo ya vie na yo ezo dépendre na yo soki olingi ko répondre to olingi ko répondre te. Mais lokola ezalaki na mwa moto moko elekanaki entre Juju Bio na Doudou Supu naye ko comprendre que comedie na biso ya ba congolais ezalaka mpenza comedie mais na mwa kindoki ndambo na kati. Nakoloba te nakotiela bino kaka boyoka. Kaka na meme live wana Ariachou live ebanda ye lelo te bon lelo te na eza trop dur boka tokomi da une heure ebandaki sikoyo te live ekozala esi ata ba 7 heures ba 8 heures du temps depuis Fatou Kayembe apelisaki live na live oyo Jimmy Jimmy mwana lemba na Ariachou baswanaki mais naza na partie wana te partie oyo naza nango oyo ezali Ariachou amati suka na live aya kopesa esu kaka explication kaka po selon ye Dini mwana lemba ahumiliaki po alinga esu batune question papa ya papa bana na ye te lokola atunaki epesaki donc moto kaka na live oyo bocomprendre motivation nini ya, ya Doudou Soup oyo esalaki ke akende kolinga mpenza Juju Bio na explication na ye namoni vraiment ke moni ngai naza na deux chaînes nabetaka mwa masolo mais namoni lokola lisolo nde ezoconcorde mpenza donc na masolo oyo nabetaka na deuxième chaîne na ngai donc alingaki Juju Bio likolo ya pasi donc pasi ya Doudou Supu etindi ye akoma mbala moko gay ge ah non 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 na live oyo kaka nde bokoyeba ke balobi era ye mpe azalaka moto ya nsima aconfirme yango na live oyo mpo azwi part ya Juju Bio bino moko kaka bokoyoka ndenge eza na kati namoni ke nalobi mwa mingi e kindoki ya bakomedi emonani mpenza na kamwe nalobi ho tambwa na mokili omona makambo mais enfin de quoi live yango ezalaki nango bien mwa ba experience bato ebele oyo toyebaka te bavi na bango mpe toyebaki mwa eloko moko ya distraction ya kitoko makasi bacomédien mosusu mpe bomona mpe kala bomona bango mpe na live mwa baquestion mpe ebele eza na comédien abengaka soki Yansimine Lokwa autaki soki Suède babaki azonga ye Congo mpo ye na mobali na ye esimbaki te atikaki bana ye mpe azalaki na live wana bokoka mwa baverité ebele ebele na live yango ezaka asangisa sangisa na nde baku te na otiela bino titre nini mais natikaka kindoki ya bakomedi ebimi parce que makambo Dudu Supu abimisi nayebi te soki babelle famille na ye bakomona live parce que eza kohonore ye moko te eza mpe kohonore mpe belle famille na ye te mais bos'amuser quand même mais botirer quand même baleçon peu importe circonstance peu importe passe peu importe badifficulté kose rabaisser te na eloko moko boye okoki koregretter na minute oyo ekangami Dudu Supu parce que banudité na ezorisquer ebima Dudu Juju Bio batikalaki na live wana kobondele abimisa te ye na Juju baswani lokola mwasi na mobali baswanaka eza mpenza honneur te réputation ya moto basombaka te eza na film oyo bamatin na live wana alobi réputation ya moto basombaka te réputation eza eloko il faut kobatela kobatela vraiment makasi. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne en tout cas, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez surtout, partagez cette vidéo, suivez les lives. Bisous bisous, suivez. Non non non, écoute-moi. Omoni tobima te. Omoni ko exploiter mutu. Nasi bolanda nga bolanda allo? Bolanda très Allô? bien. Bolanda? Très bien. Ah, Bolanda. Allô? Oh, Ah, exploitation eza nini? Quand tu sors avec quelqu'un, hein? Quand tu sors avec quelqu'un, mo ntango obimi na mutu, bobimi na ye, bobimi mpena na mutu, une fois, akabeli yo mbongo, deuxième fois akabeli yo mbongo ye te. Wana soki okomi koexploiter mutu. Mais ntango ngai nazali na but ya kobima te, tobima kutu te. Moi j'avais, ngai azali na makambo na ngai mosusu. Nazalaki makambo na nga mosusu. Nazalaki makambo na nga mosusu. Donc na ntango wana nazalaki na j'avais besoin suffisamment d'argent. Nazalaki besoin ya mbongo mpenza mpo natya carburant nabima na voiture. Donc c'est ça. Eh. Na omona. Mais Parce que nalobi, ntango mwasi peut-être- toswanaka azwaka mbongo na nga. Nabia, Akanga. peut-être le mot exploitation et Zolanda. Ma voiture était là. La voiture était toujours là. La voiture était toujours là. Mais tant mosusu mutu po apesa yo so amoni mbongo de voiture tant mosusu apesa te. Donc raison pour laquelle oda créer scénario. Nalobi boye, peut-être mot exploiter ezo correspondre te na Allô? parcours na yo. Nalobi, est-ce que donc ozo reconnaître d'avoir utilisé Juju mpona babesoin na yo? Parce que au départ, moi, j'étais bien suivi, olobi oza artiste, oza, tu es prêt à tout en fait. Donc même dans la vraie vie des autres, orientation ya baninga, tu es Bon, capable c'est de ça, faire ton c'est ça, mieux c'est ça, pour avoir c'est quelque ça. chose. C'est ça. C'est ça. Voilà. C'est ça. Et tu es fier de ça? Non, je ne suis pas fier de ça. D'accord, merci. Si je lui ai exploité, Merci. si, si je, toi qui as moniqué, je lui ai exploité, je lui ai présenté mes excuses, c'est tout. Nde place nalingaki to atterri. Mais quelle est la Soki amoni leçon ke na exploitaki ye, ya phénomène? na présenté mes excuses parce que je ne peux pas sortir avec un PD. Ça, limbisanga mpona mot. Je ne peux pas sortir comme ça. Eh, je n'ai jamais fait ça. Mais je faisais ça parce que j'avais besoin suffisamment d'argent. Donc, et eloko nde esalaki nga bien te, eloko mpe ekitisaki nga yango wana. C'est ça. Voilà. Est-ce que tu voilà, pour finir, quelle est la leçon oyo tiré na kati wana? Parce que Donc, l'exploitation manière nini nakoki komema te. Raison pour laquelle loba loba. Nalobi, leçon nini otiré na Olobi? kati ya phénomène oyo? Leçon nini okoki kotirer na makambo oyo ekomeli yo? Leçon à Et puis, tirer, conseil. namoni ke dans la vie, il y a d'autres personnes oyo bakoki mpe kolia bango mbongo te. Nde balobi bamemaka bato ya makelele na bokila te, banyama baya okima. Oh my God. Olapi. Olapi. Juju te ozwi mpenza. Pardon? En fait, Ayoko bien te. Kulutu, en fait, nga naza kozela réponse, naza kozela oyebisanga ke leçon na tiré, nalapi kimaître na kokwala. Sikoyo namoni nde olapi te mpo okaboli. Kimaître ndeni nga akolapa kimaître te? Kasi oza maître. Kimaître nakolapa yango te. Alobi nga naza kozela réponse oloba ke nalapi. Maître na nini? Nalapi Na kokwala. nini? Donc, maître- Maître, maître na makofi. Te, mais oyo ozobeta wana, Kokwala. omanipule motu, eza kimaître, kokwala. Babenga yango kimaître. Okwali ye. C'est que okwalaki tonton Juju. Naloba bango. Ouais. Nini yo, Herman, olobi nini? Ashki, olobi nini? Okwalaki ngai. Okwalaki Juju. Okosi ye. Réseau na biso. Herman, Herman. Oui. Herman, Herman, franchement, ya Dudu as'excuse epai ya Juju. Donc so totelemi place wana, on dirait excuse na ye toosisa yango valeur, parce que déjà même biso ezoba, il faut avouer et à moitié pardonner. Ata Juju akolimbisa ye nyonso te, mais au moins ayoki déjà baexcuse ya Dudu devant 2400 personnes. C'est pas quelque chose de peu. Moto avanda boye devant 2400 personnes, asenga pardon. Donc cela veut dire que non, tokende nango su mosika te, mpo avoue mpe asengi pardon, voilà. Merci, ma enfant. Le puissant continue ma question. Donc nga nakoloba, naza mobali, omoni nga naza mobali, naza jo, omona naza jo. Ye soki aza na vie na ye wana asalaka, il peut continuer comme il fait. Nga mpe na jo, je reste mobali tel que je suis. Donc voilà, mais Le puissant na présenter continue ma mes excuses, question. c'est ça. Merci beaucoup, Yajou. Merci beaucoup. Le puissant, on y va. Mais moi, je pense que, bon, et là, sous question, je crois en étant artiste, étant que mobali, et pour ton image, l'image de ton couple, Babylon, il ne faut pas essayer de reproduire, tu vois. Parce que tu as comme la capacité, on a peut-être, je pense que question en retour, est-ce que je joue dans mon taliboso, quoi, parce que peut-être au quoi là, parce que pour monter, on a reproduire quoi là, sans risque, ça veut dire qu'on a expérience, ou on a. Est-ce que juge azalaki ya liboso to osi okwala elekaka, mais pas juge nde ocomprendre ke Allô? Oui, Nalobi boye. Ngai, je n'ai jamais fait ça. Je n'ai jamais fait ça. Je n'ai jamais fait ça. Soki mutu oyo amoni ke nasala ye bongo abima aloba. Je n'ai jamais fait ça. C'est la toute première fois. C'est ma toute première fois. Parce que toi nazwaki kaka mwa kokoso mokie tema na mesana mpe kozala mpiaka te. Donc toi kaka mwa mpiaka ebeti nga, tu vois ce que j'ai fait. Donc voilà. Donc Bon, moi, je n'ai je jamais pense fait ça. que question na ngai esili. Juju, olimbisi. Juju tokotia la barre akomata tokotuna ye baquestion le puissant. Question na ngai. Yeah. Non, non. Bato nyonso bapose ye baquestion. Non, ngai Non, na ngai. bakajika non topose te. Ok, bakajika pose kasi. Bon, vieux, par rapport à Marmion Souti qu'on répond Ira, n'a tiré moi quelques sous-questions à poser. Yo. Ma question, la première question. Non, merci chouchou. Tout ce qui s'est passé, malgré que tu t'es excusé, oui, te comprendre. Mais cela ne nous empêchera pas de te reposer encore beaucoup de questions parce que ils ont un dingue live des autres. Ma question est celle-ci. Est-ce que toi qui juge oyo banda profiter na ye parce qu'azalaki mosika et s'il était tout près de toi à Kinshasa, tu allais coucher avec lui ou olingaki coucher na ye mais oaccepte mbongo na ye? Parce que je ne crois pas non plus que juju ndenge aza ndenge ndenge aza mosika, soki azalaki pembeni angaka ndima kobimisa bambongo nyonso sans pouvoir ke yo coucher na ye. C'est ça ma question. Est-ce que s'il était à Kinshasa, tu allais le faire ou pas? Joujou, nasalaka yango te. Pardon? Nasalaka yango mpe te. Nani mpe nasala yango te. T'as pas compris ma question. T'as pas compris ma question. Oui, d'accord. Est-ce que Joujou azalaki sur place, tu allais le faire? Parce que soki osali yango te, peut-être parce que azalaki mosika, nde otolobaki osalaki yango dû ya badifficulté oyo okomaki nango. C'est ça que tu viens de nous dire. Yango na posé aux questions boye. Na ba difficulté on a parce que Joujou comprenait d'ailleurs point faible de la difficulté. Alors, s'il était tout près à Kinshasa, alingaka mona mpenza ba difficulté yango na miso, alingaka abakisa somme, alingaka avimbisa montant na ye. Et du coup, tu allais le faire ou pas? Parce que ozali na ba position moko ya faiblesse. C'est ça ma première question. Je peux répondre? Ouais. Ouais. Soki ezali na kina na ngai nasala yango mpe te, quelle que soit difficulté na ngai mpe nasala yango kaka te. Ndeko, nga ozwa mpe mbongo te. Ndeko, nga ozwa mpe mbongo te. Na ngai mpe nazwa mpe te parce que na ngai nasala yango mpe te. Nasalaka parce que moto azali mosika. Nga ozwa mbongo te. Soki moto azali pe parce que je n'ai jamais fait ça, parce que ngai nano nabima no nabima bongo te, nabima mpe na bango te, rien. Nga mpe na jo, nga mpe na jo, nga mpe na jo. Donc soki ezali pembeni boye, rien. Ata oza na million pembeni boye, rien, parce que je sais que azali na mosika. Voilà. S'il te plaît, question moko. Pembeni boye, rien. Mosusu ane jo me akendaka banoko na nsima ya nango problème te. Mais ane noko vrai noko, me akendaka banoko mosusu na nsima. S'il vous plaît, nana question moko per. Na bia olobi kelo yo na Junior boyebani na TikTok, batuni yo natuni deuxième question na nga: yo tika kokomela Junior likambo ya bolingo ata mokolo moko te? Kokoma makambo ya bolingo, parce que c'est quoi ntango na okoma? Amour, j'étais obe bébé obe bébé. Oui, nabenga bébé ko, nabenga mpe na bébé, mais ezalaki ya bolingo te. Ezalaki ya bolingo te, ezalaki kaka ya mbongo. Ezalaki mbongo. Ezalaki ya mbongo. Parce que batemps wana j'étais vraiment, j'étais perdu. Nanomona façon mosu osala te yango. Donc il fallait oyepa Jiji mpo ozwa mbongo fu ndenge bébé. Oui, fallait yepa parce que yo mpo bandaki koyede nga. Mais quand même oza reconnaissant. Ozali motema malamu, oui, oyedanga ko, je suis reconnaissant. Merci. Je suis reconnaissant. Voilà, merci, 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 moi je voulais savoir, merci. Merci tonton Joujou, merci Ya Doudou. Merci le puissant, le puissant Era. Ya Joujou, merci, merci beaucoup Ya Doudou, le puissant Era. Atindelanga ba trois fois. Ngamo. Ngamo. Ngamo bima trois fois. Trois fois. Hey. Oui. Hey. Mosusu banda otinda mpo babimiselo certificat, obosani? Ya certificat pa ya yo moko kasi. Bongo ya mwana ya classe. Kasi yango wana na trois fois. Na trois fois. Nafutela mpe mwana te na nango okosa. Osalaka yango. Nafutela nanga te. Dudu, zela na toi question moko ya suka Dudu. Oza pembeni na bandeko na yo. Loba verite Dudu, otika ko otika kosukola na douche te na Junior azomona yo. Zela. Oza sur natuni Dudu otika kosukola na douche te na Junior mpe aza na douche. Ah. Abongisa micro. Abongisa micro. Olobi? Zela, pardon Zela. Attendez s'il te natia micro. Botapote soki tobloke bakoma. Ya dudu asi andimi oyo eza eza olingi aloba Oh, Karine eza nini na ba question na nga? Karine atuni question na ye eza question na ye. Tokei ya tonton tonton ya dudu répondre. Ya dudu. Micro ezobonga nango bomitungisi te micro ekobonga. Je n'ai jamais écouté parler de Doudou na sens contraire, ya na sens que non, Doudou ceci, cela, par rapport aux bêtises, non nayoka te. Mais à ma grande surprise, navanda na ba live, namoni ba minya mingi mati mati Doudou, boye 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 boye. Déjà, na monde ya TikTok oye sika. Nalingi nayeba nanu question na ngai liboso eza Doudou supu relation na yo na Juju bio eza juste na monde ya TikTok to boyebanaka na ye avant TikTok bosalaka deja relation? Oh, aza wana tokutana kaka na TikTok, tokutana kaka na TikTok, kaka na TikTok. Bokutana na ye kaka na TikTok. Ouais, ouais. Donc cela veut dire relation na yo na Juju bio eza relation moko te eza profond vraiment eza relation moko ya application ya Juju bio ndambu na yoka. Donc bozwa temps ya ba intimité ebele. Entre parenthèses, na ba intimité wana est-ce que Juju bio ayebisaki yo comment dirais-je orientation ya vie na ye dès le départ? Première question na nga est-ce que ayebisaki yo que non nani supu omoni nga ndenge naza boye vie na nga namenaka yango Mafa, pardon, boye na boye kati yo te. Mafa, cette question a été oui déjà posée. Cette question a été déjà posée. attends Non. Ye te. Wana soki okomi ko exploiter moto. Mais tango ngai nazali na but ya kobima te. Tobima kutu te. Moi j'avais ngai azali na makambo na ngai mosusu. Nazali na makambo na ngai mosusu. Nazali na makambo na ngai mosusu. Donc na tango wana nazalaki na j'avais besoin suffisamment d'argent. Nazali besoin ya mbongo mpena mpo natia carburant nabima na voiture. Donc c'est ça. Eh. Mais omona Mais parce que nalobi, ntango mwasi peut-être- toswanaka azwaka mbongo na nga. Nalobi, Akanga. peut-être le mot exploitation et Zolanda. Ma les voiture était là. La voiture était toujours là. La voiture Eh. était toujours là. Mais tant que mutu po apesa yo, so amoni mbongo de voiture tant so apesa te. Donc raison pour laquelle on a créé scénario. Nalobi boye, peut-être le mot exploiter ezo correspondre te na Allô? parcours na yo. Nalobi est-ce que donc ozo reconnaître d'avoir utilisé Juju pour na ba besoin na yo parce que au départ moi j'étais bien suivi olobi oza artiste oza tu es prêt à tout en fait. Donc même dans la vraie vie des autres, orientation ya baninga, tu es Bon, c'est capable de ça, faire ton c'est ça, mal c'est ça, pour avoir c'est quelque ça. chose. C'est ça. C'est ça. Voilà, c'est ça. Et tu es fier de ça? Non, je ne suis pas fier de ça. D'accord, merci. Si je lui ai exploité, Merci. si, si je, ce qui a moniqué, je lui ai exploité, je lui ai présenté mes excuses, c'est tout. Nde place nalingaki to to atterri. Mais quelle est la Soki amoni leçon ke na qu'on tire exploitaki na ye kati ya phénomène oyo? na présenté mes excuses parce que je ne peux pas sortir avec un PD. Ça, limbisanga mpona mot. Je ne peux pas sortir comme ça. Je n'ai jamais fait ça. Mais je faisais ça parce que j'avais besoin suffisamment d'argent. Donc, eloko nde esalaki nga bien te, eloko mpe ekitisaki nga yango wana. C'est ça. Voilà. Est-ce que tu voilà pour finir quelle est la leçon oyo tiré na kati wana parce que Donc, nayebaki l'exploitation manière nini nakoki komema te. Raison pour laquelle loba loba. Nalobi leçon nini otire na kati ya phénomène oyo? Leçon, leçon nini okoki kotire na makambo oyo ekomeli yo? Ya kosenga pardon avec beaucoup de conscience, mais ye azwi yango na baaventure na korabaisser moninga. Boza bacomédien, eleki, mais le concerné, il a été touché. Le concerné a été touché et cette réparation oyo bokomekaki kosala n'était pas sincère, tu vois. Bino botali côté na bino ya baartiste bo, oui, ake nango, bato baseki, mais oyo abimisa ye mbongo na ye, oyo ainvestir makambo na ye. Allo? C'est une blague. Era, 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 boyoka nga? Allo? Oui, vieux, toyoka o. Yoka ngai, Era. Bozoka nga? Oui. Mais yoka na biso. Est-ce que cette live oyo ezali mpona baartiste comédien te? Bato fale bazali baartiste comédien. Natuni question. Lelo Non, écoutez, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il te plaît. Lelo, je te dis, na jure. Ah, sala makambo olingi osala, n'importe quoi. Di sala ngo, nga nde omoni yo, nga nde nakolelisa yo, okolela. Dudu, nga nde nakitisa yo, oyo oza mutakala na ngai. Moto akufa aza te, moto akufa aza te, moto nyango ebosoni. Ok, papa Joujou. Ya Joujou, Joujou. Joujou, Papa Joujou. Joujou, Joujou. Mais nde lokiti te, bakende kopublier, fe botikela. Non, ye moko moto akiti, bango moto akiti. Bango te moto bakende bakiti. telefone. Bango moto bakiti. En fait, ozela na. Nabi, hein? Nabi, Moi, j'allais boye, dire- pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bozela. Tosala boye. Era, Era et Herman Kassongo, vous parlez bien avec qui? Avec Juju. Boluka, bon maîtriser, bon nasi. Parce que c'est notre vie. Tout ce qui s'est passé ici, via, bon, via le Banika, bon, Ataza sérieux, toi, ça, la comédie, c'est sa façon de parler, au fait. Asengi excuse na miso ya bato nyonso, areconnaître mabe na ye oyo asalaki, ndenge aprofitaki na Juju. Il nous a tous expliqué ici que asalaki yango parce que akomaki na besoin, dans le besoin, na faiblesse. Oui, fallait pas kocontinue nango nde tokende nango. Oui. Mama. C'est déjà quelque chose oyo déjà esalami. Oyebi faute eza ya nani? Faute eza ya bino. Doudou, ça fait un moment, il a un scandale qui n'a jamais réparé. Na blague oyo ate ezalaki ya bacomédien, soit Doudou fala atikala ye moko, Juju azala te. Donc ekokaki koleka. Bon, bokosala blague wana te, boloba ke donc il n'a pas encore réparé le scandale, aye nango, akoma osakana nango likolo ya concerné aza na se. Et quand Juju va monter, Juju azala na même ben na bino te, parce qu'il y a une bêtise qui devait être réparée avant. Voilà. Moi, je sais pas. Moi, je vous laisse. Merci beaucoup. Mais je crois entre vous, vous devez vous donner des conseils. Et d'abord, les explications qu'il a pu donner n'a pas de sens. Eza na sens te po nini? Tu peux pas dire que nakende ko exploiter pour nazalaki na piaka. Ayoki bakelele. Pourquoi na piaka, tu es prêt à tout? Nayebaki te. Utiliser baorientation ya moto. Oui, on pardonne, mais osala makambo clair. Il doit assumer. Juju, on te demande pardon, bomba matière. Ozomona loyenge eza ndeko ya douleur. Ngai, moi je vous laisse, moi je vous laisse, bolimbisa, mais je crois que il y a des choses. Era, Era, tu ne parles pas comme ça, s'il te plaît. Tu parles bien, mon frère, pardon. Tu parles bien avec Juju. Tozalaki bien. Bonsoir. S'il te plaît, mon frère, tu parles bien avec Juju. Oui, certes, tout ce qui s'est passé ici, il fallait que tu aies ndenge Juju, Juju Mati, Juju, s'il te plaît, tia na se. Tia na se. Juju, Juju aza amoureuse. Tia na se, ne fais pas ce que tu veux faire. Yokela biso, toluka to réparer yango en privé. Eza jour bolingo oyo ozalaki nango, kobebisa yango te mpo toxique. Limbisa, eza makambo ya bolingo. Nasengi pardon, aza kulutu. Makelele moko ezowuta epa Era. Ah, Maman Fa, ok. Ya Joujou, s'il te plaît, calm down, petite tension. Yo yebi objectif à live pour toutes ces personnes qui disent que bosali mabe, bosali mabe. Botikaka nanu ko juger bato. Bon, biso live objectif eza to passer ba bon moment ensemble. S'il vous plaît, tozala bato. Biso objectif na biso eza te kokitisa ni Juju ni ya Doudou. Nous nous sommes là pour protéger ya Doudou étant que ses frères artistes. Alors les propos tenus par ya epa epa ya epa ya kulutu na biso eza raisonnement ne moko azalaki d'accord ya koloba makambo. Diane yebisa mama nakitisa ngai. Okende wapi? Ah? Ozokende wapi? Bamino boswana bosala ngai naosona na privé. Ngango naza na chauffeur bato bazokomela. Ok, attendez. Na na bia nani Herman eh, bera nani ba comédien na mm. j'espère na mataki na respectaki bino makasi. Ouais. Ti ndenge tayi moko avandaki yana aza conscient que na respectaki makasi. Sikoyo lokola ye alingi sikoyo to se respecter te. To mitanda. Nga azokita Kinshasa mois prochain. Nga na ifu tomonana tofara pa. Avant nakita Kin, vaut mieux awa na poto nga na opublier ye. Comme ça nakita sikoyo Kin ezala fara fara. Ya fara fara sikoyo na kopublier na ko republier lisusu. Ya fara fara. En tout cas bokoyina Juju nakokoloba sala na respectaki bino ya Juju si nde tosolola na ba privé quand même Herman na respectaka bino na respecta ba, ba bobo na respecta ba tutu pourquoi pas na tanga kombo ya bobo na tanga kombo na yo to ba Ferdi to ba nani ba nani ba Omari bato ebele Juju bio mpona nini Juju bio nakokoloba Non, zela ton maman, maman Juju bio nakokoloba kosala blague hein, mais oyo ekomi lisusu blague te. Ekomi lisusu blague te. Lokola ye abaki aye koexploite nga. So na calculer mbongo na tindi ya Dudu, eza pe mbongo ya mingi te. Mais aza garçon moko malheureux. Pas même ata 500 euros, pas même ata 300 euros. Pas même 300 euros. Oteki ki bomoto no pona 300 euros, pas même ata 200 euros. Ekomi te pona 300, pas même. Nga na kosa ya mutu te. Na tindeli ya 50, 50 deux fois, mingi ezalaki ba 20 20 20 20 20 20. Donc aza garçon ba 20 20 na ba 50 50. Et alors ça azalaki 3000 ezalaki ah na sombele voiture. Fendi atuni ye ti atuni abi soki Junior azalaki wana sur place ye Dudu nde azwaka courage ya kolakisaka mutakala na ye na, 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 na video ebongo ya pembe so natiaki mimi ata 200 dollars ata 20 dollars angaka alala nga te ya mosika na nka na 20 dollars asengi 20 natindeli 30 alakisi nga mutakala na ye Herman e mutakala na Dudu supu ana se macha ye Nani? Dudu supu ana se atindi ya demande pasi ya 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 jou. omoni omoni Diana Ya biloko juju na bolingo ya Nzambe. ebele Ya juju pardon. ebele Ya mais juju. bokoyina ngai monde Ya entier juju. bokoyina ngai Ya je vous juju. dis lokola Ya ye juju aporte pardon. grâce ya mwana ngai osala ngai mwana ngai mabe ngai Ya so juju. nazosala ye nko Ya sikoyo juju. nabimi Pardon na yaya. range na bino j'ai déjà naza na range na ye te na respecte ye naboya kuta ata lisolo ebetama lisusu mpona kogarde personnalité na ye ba dignité ya mwasi na ye Juju bio basalite ya Juju mwasi bio ye na mwasi namelaka ekóma na telefone nanga mpona nini on va voir Juju qui va bio gagner qui va pleurer Juju bio Juju bio komela na privé s'il te plaît non Ya je ne juju. peux pas je peux pas Ya juju. je Ya peux juju. te nga nasengi Ya okomela na juju. privé Ya juju e pardon yaya yoka biso pe toyebi ke oza monte oza likolo nga na nde tozala bien bongo lelo balukeli ngai na bolingo ya Nzambe toyebi ke motu moko tolinga basimba mwana ye motu moko te mais soki asima mwana ngai nazwa nde mwa foto ya mwana na ye ndenge azoki otia aolambisa mwana nde madesu na nkombo na nga na bana mwasi na ye nyonso vi nde mobimba ndenge nazo etale nde ye mobimba aza enregistré mpa na nga naza na 45 message ya audio ya Dudu oyo azotonga mwasi na ye na famille na ye ya 45 so na te ba message eza 52 donc 45 plus 52 c'est combien nabimisa na ata ndambu to na saki ezalaka ba pia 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 azalaki faible ngai nde na utilize ye nabimisa ye esprit ntina ntina ye nabiki kende kofinga bandeko na yo donc mbongo na ye ezalaki na pouvoir epa na ye mbongo na ye ezalaki na Juju bio pouvoir odio yango natia nasala esepelisa te nasala Juju bio esepelisa makambo oyo nyonso tosolola yango na pv bebe boma nasala moto esepelisa natuni kaka ya fatu mafa nasala te esepelisa boma sikoyo moto na chéri audio nasala yanga esepelisa ndeko boma nafunga moto telefone oyo esala nokaka makambo ebele biso tozoboya kaka parce que c'est notre frère on ne veut pas que bokende milai ndenge ye aza frère na biso nde yo mpe oza frère na biso totya na se toloba mambo eza essentiel tocontinue jeu na biso ndenge ezalaki. Passons à autre chose, biso na yo tosolola na PV. Ya Fatou. C'est bon, Omoni chérie. na septaki pardon à Doudou na début. Tini na koma ti tokoma na suka wana na acceptaki pardon à Doudou. En plus nazala pe na problème na ye te. Meme ata bato na ngai bo bazali ko attaquer ye na privé, bangamo na ngai, ba abonné na ngai, bato basoutenaka ngai, nabaki botika kombo ya Doudou na ba live na biso. Ngai Doudou aye pa na ngai moto na fuli ye. Nango ayebaki su Doudou na kati ya communauté congolaise soki ezaki ngai te. Bino tout bozaki aya Fatou boyebi. Aza kosala live na ye avec 20 personnes. Na matin na live na ye, tina bana komata na live na ye tozali deja ba mwasi na mobali ba makangu. On fait tout. Mon ami Aliou Claude. On fait tout. D'accord bébé, boma moto. Juju, ekoki heure aza Mais kuna na ba respect oyo bino bopesaka bato nakanisi bomatisaki mpo arabese nga dudu yo nde okose rabaisser moi je vais mais nakotia bapreuve nyonso na mikabi na mombeka sikoyo soki na calcule mbongo soki ba 230 euro oliaki ya neti mbongo nasomba yango champagne na kier na, na pami ata na kier samba nasomba champagne ya Juju epa mati ya Juju ozonga ngai te 250 c'est comme si na Ya lelo ya Juju oyoka mutu te. Ya Juju ozonga ngai Lelo te okoteli biso esprit. obanda oluka heure aye wana likolo te nga nde nafuti Yoka pe biso lelo. Ramses Oh. Bon, nalobi boye, Joujou, Joujou. C'est les procureurs des réseaux sociaux qui te parlent. Tchana, voilà c'est. bino clair est là ya Juju ya Juju Nazoli obora sika. ah omoni Boye oyebisa azoloba pe era te lettre O, obimisa te. naoyebisa su Ramses te président Oui. ngam nafutele mbongo ya hotel ya le 20 na le 21 na Paris ngai Juju Tchana nafuti lelo nde na boucle yango lelo alobaki ke era mpe fa bakisele su jour mibale nayesaki lelo omonana na président président yeyo aza tofutele bombongo wana nyonso bosala makambo wana tu Te tosola ngo tonton Juju oyebi nde tosalaka s'il te plaît s'il te plaît Tchana Tonton Juju toza tosisa na yo biso tomata Marquis na aza na ngai bajefa naza Marquis. na problème te Eh, mais maman, maman na Fatou. bino tout ata moto moko apesaka nga bonjour aza te Non, boma moto, boma moto. Nzambe ya likolo nazanga mwana nga moko. Eh, Koyina nga bino toujours 1000 visa ye. 1000 kozanga visa ye. kopesa nga ata bonjour na bavi na bino. 1000 visa ye ya Juju 1000 visa. 1000 visa welcome. Ouais. Nayebisi yo moto ya mbongo na TikTok ye yo président Erman. 1000 visa. Oyo na osala bino nde bokoyina nga bino. Ya Juju tozelaka yo oboma moto na matisa Marquis na na ba question mpo na Marquis. kuna ba Ok, ok, s'il vous Sikoyo plaît. nga aza besoin yo nde oloba ke c'est fini. Ma, ma, Non, Marquis otuna nde tozosotema makambo. Mama, mama fa, mama fa, mama fa. Après Merci live, beaucoup, Mimi. après live, après live, dans bengo na Juju na privé. To continuer, to continuer. na D'accord, matisa Marquis na munene. Mais est-ce que Ta vous Marquis na mutene. Ma, ma foi, problème nini nga no tozalaka bien na ba privé. Ta Marquis na munene. Leketchou Panda. Mutu tu aza na besoin mutakala Dudu azwa numero na nga. Eh, yes, Mutu tu aza na besoin video ya mutakala Dudu. Numero na nga plus 375 39 17 005. Si bozalaka bien na privé ozosala nini Sikoyo mutu aza na besoin mutakala video ya Dudu ya mutakala. Herman Charlie ya Marquis na munene s'il te plaît. Numéro na nga yango wana plus 33 75 39 17 005. Moi je descends. Juju Plus 33 75 39 17 005. Juju, Ya Juju eh. Juju okoyoka na biso te. Pardon, ava kende na okanda ekita mposo akende. Non, c'est omani omoni hein, respect ezalaka bien. Omoni nde tomataki awa, namoni Fendi aza, namoni ba Diana baza, boza bino tout boza mposa ba marié, mama Fati baza. Ye, pourquoi na maka yo te, na maka ba Visa. c'est premier comédien. Oyo na ya Yango biso tosengi kaka bolimbisi. situation. Bokanga micro. Ngamo. Maka na comédien, boso bokanga na maka comédien. Ngamo yaya. Mela Natuni boso bomona na sina maka comédien na tika Diana, boso bomona Te ya Juju na. Est-ce que eza premier comédien nga nasolola na ye nde eza Dudu? Te. Nasolola na ba président Bobo. Na bien. Na ba na ba bato ebele nasololaka na bango. Doudou aza moto aye lobi. Te Doudou ake nango mabe. Yo oyebi mutu mbongo. Nani nani ma pipo s'il te plaît na respectaka wa. Moment ah bon d'accord ko manquer tu vas regretter. Esili. Je te dis je suis monté s'il te plaît. S'il te plaît. Pas en français. Mafa Boto. Nani Joujou. Il fallait que ça va comédien bazalaki et puis to to avancer. Ya Joujou déjà to calmer et je pense que nyonso eza nango bien pour Mama Fa, eh, Mama Fa. Diane, Diane. Avant to continuer nano mama Fa, nga naza na problème, live eza ya yo, nakoya kokita pamba mpo motema na nga ekomi kosuka. Na toza lisusu problème Ariachou aza d'accord te na ndenge live elekaki na moi na minute ake minya minya partout. Elle n'a pas aimé ça en fait. Ah ah. Comment j'ai pas compris. Boyeba ete boke minya minya. Ba dossier. Zela na Herman, Herman, eh. Oui. Omoni, zala na biso eloko. Caméra, tia caméra. Te non, tia caméra te tokomi mini. Naokita sikoyo. Nalingi koloba eloko moko eh. Omoni ngai Ariachou, yoka nga eloko naoloba no vraiment très bien. Nabanga miniature te. Naomema na ndenge ya théâtre te, naomema sikoyo na ndenge ya kimia na respect oyo napesako. Nabanga miniature te, nabanga basalela nga live bafinga nga te. Pe nayebisi yo makambo ya Djiny mwana lemba parce que eza na bato ebele oyo balandi biso ba comprendre te pourquoi nga na Djiny toswani. Bato ebele ba comprendre yango te. Bato bamoni kaka nga na Djiny toswani bayebi te but ya koswana nga na Djiny ezalaki ndeni. Eza mpo na base te eh? Po peut-être bino bomona yango bato baotonda base et tout bato baozala humilie. Eza bien te eloko bosala. Nayebisi yo verite. Eza bien te. Nga mama na nga oti obenga nga kaka na makambo ya Djiny oyo nde toswani nde tokoti ba miniature boye esali nga bien te mpo nazali na mposa oswana na Djiny te nakoti na live ya mama Faye mama Faye atindeli nga demande bopose nga ba question na répondre tout le monde avec respect Djiny apose nga question oyo nga nalingaka te baloba na nga eza makambo ya papa bana na nga naboyaki Djiny kotanga komba papa bana na nga te Djiny atangi komba papa bana na nga epousse nga na Djiny tosamba to discuter to loba na n'importe quoi koloba te soki nga na obanga miniature so non nalingai na expliquer mpo nayebi ke bato ebele bakoti mingi babengi nga bacomprendre te pourquoi na soye na Djiny bato baoya kokomela nga pourquoi soye na Djiny yango nalingi na expliquer pourquoi nga na soye na Djiny incompréhension entre nga na Djiny eza ke ngai naboyi Djiny apose nga kombo ya Mike question na kombo ya Mike oyo aza papa bana na nga naboyi na bi Djiny kopose nga kombo ya papa bana na nga te insiste naboyi insiste ayo kotisa kombo ya Marc Tabu naboyi azo insiste yango na pete câble na bi oyo nga na opekisa ye na problème na nga yango toswani na Djiny donc komema ngo na komi na base te komema ngo te mpo bakata bato baketya bato na ba miniature s'il te plaît Herman Maria Chou, je comprends pas ton message à mon... Non, Maman Fa. Maman Fa, s'il te plaît, je comprends pas ton message à mon égard. Moi, je fais quoi dans tout ça? Te, nayebisi yo boye, eh? Herman, matisa ngai na live tosilisa likambo ya ngai na Djiny mpo bato ebele bakotaki bakomprenaki te pourquoi ngai na Djiny toswani. Ocomprendre sikoyo? Bato ebele baoyela ngai na privé. Nalobi na yo te mpo yo moto omaitisa bato. Yo moto omaitisa bato mpo yo moto okitisa ye nga mpe. Yo moto omaitisa bato. Yango nayeli yo na Je t'ai dit ça en privé que je ne bongisa t'ai pas fait. ngai. Attends, Ariachou, tu ne cries pas d'abord sur nous comme ça. Écoute, calme down, Nazo ok? crier te na oloba na Écoute, crier te. écoute-moi d'abord. Je t'ai pas fait descendre, je t'ai dit ça en privé que na kiti sioté. Je t'ai demandé au Tinda demande. Au, au Tindi demande, ayo, explique-toi. Bato ba Monique miniature tango yo swani na Djiny. Vas-y, explique Bato. C'est pas à moi d'expliquer ça, euh, Ariachou. C'est pas moi qui ai discuté avec Ram- euh, Nalobi na yo te na oloba nalobi bien Herman. Ciao. Na oloba Juju, très bien. ciao. Omoni nalobi très bien. Bato ebele bamoni débat ya ngai na nani nkombo nini na Djiny mwana lemba ba comprendre te pourquoi to discuter. Bato ebele baoyo batunga pourquoi vidéo hein. oyo soki na 50 eza ya nani natindi deja 4 personnes bopartage na kuna Eh, tonton Joujou. Naokita na ngai naokita na ngai bebe la Ok, vas-y, finis, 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 finis ta pensée alors. on t'écoute. osabone na osabone na youtube na nga natindelo mutakala Mama moto toyoka nanu awa te. Mafa oseka, yo vandi okimi ozoseka. Amour. oyoka no biso te hein? Non, Marquis, moni respect, hein, muta, moni 200 dollars eza eloko te. Epa na nga 200 dollars. Oyo duta obetaki alia nga. Yesu tuzela Diana alinga faire comprendre bato bazwi ba interprete mabe eh. Oui, Ba Aria. basilisa bango. Aria Zela mwa bongo. moke pardon ya Juta ozongela oyo nde dossier ti. Ok Aria loba. Oui mafa nakomela Herman na privé hein. Nalobi bato baobenga nga meme mama na nga abengi nga comprendre te pourquoi naswani na garçon wana batie biso na ba miniature partout. Ba comprendre te c'est comme si ebimi nga mutu na provoquer ye nga mutu na manquer ye respect. Ba garçon nioso ya theatre y compris Herman, Fendi non na manque ata garçon moko te ya theatre respect. Moko te. Herman soki nao pesa yo exemple po oza mutu na nga tosolola no bien. J'ai pas de problème, je t'écoute, vas-y. Moi, je Non na manque ata garçon moko te eza première fois nga naswana na garçon ya théâtre surtout na live eza Djiny mwana lemba mbala liboso. Bato ebele balandaki te ba comprendre te baomona nga na ba miniature nde toganga bayebi te pourquoi toswani. Yango nalobi boye soki bomoni nga na discute na Djiny mwana lemba eza ke ayaki opose nga question na boyi na bi ko pose ngai kombo ya papa bana na nga te beta na nga makambo mosusu mais sauf ya papa bana na nga. A pete cable nga na pete cable et to discute. Na manque respect te na fingi te na lobi nde ba verite. Et après c'est tout. Donc, donc la famille pona bato tout bomoni bomoni aria na minya minya ezalaki discussion na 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 na, na mwana lemba vous avez compris alors euh, j'espère que euh, aria euh, ça va maintenant ok Mille visa. Aria Chou, tu es maintenant correct non ça va Ah, ah merci, merci beaucoup. Mm. Ya Joujou Ngamo. Ngamo. Ya Joujou. Président, nayebi te so na koloba pardon. Je peux pas mettre la caméra parce que je dors déjà, donc euh, je suis dans une position. Si tu mets pas la caméra, olingo oloba Ma femme, mon cœur, chérie, bébé, boma moto. Tika ngai ma femme, mon cœur, nasi nasiliki siko tour na nga mpe namata miniature yango. J'ai parlé. J'ai dit, eh, ya Joujou. Pardon, mafa. Nge. Nge. Ah, mafa. Nasali nini? Nge. Mafa. Ah, Joujou bio. Zongisa na ordre na live et puis on C'est avance. ça, maman Fa, tolingaki nanu ya Joujou akitisa. Oui. Ya, ya Joujou, na bolingo ya Nzambe, na nga nayebi na nga kosilikaka no mais après motema ekitaka. Oza mutu, oza mutu nde balobaka la nuit porte conseil. Ya Joujou na biso. Tala To tapoter. Tala biso bandeko no tolingako mingi. Ok. Toko gérer yango. Tu sais que je suis parmi les personnes, je suis parmi les personnes oyo nazali kobunda avant makambo ekota na réseau. Tu sais que nazali koluka kimia ekota entre yo na ya Doudou depuis. Alors, eza eh, ma pipo ye zela pardon. Alors, ma pipo tozoloba makambo ya tonton Juju yo okangami na 1000 visa. 1000 visa ntango ozotinda kado nga ozomona nga te mpo naza flou. Problème te. Tozo tonton Juju na ngai. Ngamo, s'il te plaît. 1000 visa azangisi ma pipo kimia. Papi bo bato baloba kuna yoka eka 1000 visa. On dirait générique. Tonton Joujou pardon vraiment na bolingo ya Nzambe pardon je sais que oyokaka batu oza mutu motema ekosuka euh, Ko pardon tokosolo. nini yango yo man. Pardon ya ke makambo olingi osala pona pona ya Doudou Osala yango Tshiana te. Tshiana c'est s'il te plaît na bolingo ya Nzambe Tobondeli yo. 2700 personnes nasengi yo vraiment na bolingo ya Nzambe To- botuna ba question mosusu ok botuna tokosila bino ba ngo na question privé hein. mosusu Président, oui D'accord. nga nayeka bonsoir à tout le monde. bonsoir Ngai na nengeka na nenga naloba pena mpona Ariachou akiti. Parce que Peka Dichou, pardon, mambo ese eleki, on n'a pas Maman besoin de Fana, parler yoka encore no, sur ça. yoka no, S'il te plaît, s'il pardon te mafa, plaît, yoka no pense na s'il nga te nakoloba plaît, na nga s'il te mabe plaît, te. Nazoloba s'il na te nga, plaît. oh, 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 non, je vais pas te décevoir, je, nakoloba mabe te s'il te plaît. Tozalaki na live banda kala, po tozalaki banda kala, nga azalaki na nga na se. Namoni batuni Karine ya Mabdo des questions et des questions. La dame azalaki na maîtrise na niveau moko ba question mosusu to mosusu moto mosusu aosepela nango te mais agardaki maîtrise na ye ti na suka. Nga nazalaki wana le baopose Karine ya Mado ba question. Mama ndeko na biso ya mwasi akiti na oloba na ndenge ya mabe te. Faut kozalaka na maîtrise. Ata nde olobaki nga batiaka nga na ba miniature, nga basala nga boye réputation basombaka yango te. Na vie ya moto so oso perdre réputation, o perdre bon, surtout mwana mwasi bomo. Kadisho, Non, Kadisho, olobaka s'il te olobaka plaît. moke Comédien to avance na projet nde tozalaki. Oboni. S'il te plaît. Lokola aza te, hein? Nazokata na nga président azo aza te mazolanda quand même message elekela ye kaka. Hey, on n'a pas besoin de continuer na makambo oyo. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.